Mbote eh? Mbote papa. Bon papa, ndenge tozalaka na quartier oyo. Est-ce que nga na problème na bino? Te papa. Ndenge tozalaka ba voisin boye. Nga na problème na bino? Te. Bon ebandi ndenge nini yo okoma na ndoto na ngai? Oh, ndoto na yo. Papa, makambo ya solo. Makambo na yango te papa. Nakende kolota mutu ya barasta. Siko nga nayebi. Nga na nzambe te. Ya bien ya vie na ngai nakende barasta. Likambo nini? Bon oui, ye mpe azalaki na kati. Nga nazalaka na problème na bino. Ah, mon frère, likambo nini? Eh? Bozo ngai ebandi ndenge nini? boyebisa ngai na est ce que naza na problème na bino ebandi ndenge nini boya na ndoto na ngai soki alotaki biso ndenge nalota makambo ya mbongo nakende lota bino barasta naza na problème na bino na kati ya quartier Sikoyo omoni nga conseil na opesa yo zonga na ndoto longola biso na kati po biso toza na eloko biso tokoti yango nga naye koyebisa elongi ya Nzambe naye koyebisa bino ke ezala mbala ya suka ah, ezala mbala ya suka nalingi lisusu komona bino na ndoto na ngai te na ndoto na ngai boyaka lisusu te boyaka ngai na ndoto na ngai yo moto ozalaka na velo aza ata na motuka te nalingi lisusu te nayebi kokebisa bino na ndoto na ngai lisusu te oh, bakabela ete alokota yango na babiloko batiaka na nzela yango nalobi na bino mibale namoni bino na ndoto na ngai oh. nalingi lisusu te ah,